Natali émission moko ya Ken Mpiana, Ken Mpiana azosepela na mutakala Karine abi kutu mabe eza moke wana besoin pene ya se nango. Donc posa na ye mpenza nde se wana. Donc posa na ye mpenza o Karine aza mutakalise mpenza à 100%. Papa, abi tolo wana abi kutu eloko esali bien, eloko esali bien eza nini? Ye ayeba ye ke Karine aka deja tolo ekweya. Émission Ken Mpiana osala na nini? Osala noce na français. Au moins devant apesaki ye. On dirait Ken Mpiana ayeba français bien te. Parce que Karine atika ko komeka komixe vie privée na ye na caméra eza important te. Omoni koetale vie na, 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 na internet oyo ekoapportele biso eloko moko te, contrairement ekokanga biso à la longue. Karine c'est la baronne, oui, Karine asala kombo, oui, mais mwasi nyonso fierté na ye ezalaka ndaka libala. Mwasi nyonso fierté na ye eza mwana, amemi mwana, oyebi komelisa mwana na kaka ndenge eza nafani na fille moko loba bote. Mwasi nyonso fierté ne ndako ya libala. Est ce que mami ilela bala? Yokotisi basere na biso. Natuni kasi mpo ye akoki ozala Yokotisi basere na biso. Karine ntango abiki abimisa biloko ya Koffi dans 72 heures, nakomi kobangela Koffi, ngai motema ekomi kobeta, naobanga na place ya Koffi Olomide. Oh. Eh, Karine, Karine. Bonjour à vous très chers téléspectateurs, fidèles abonnés de Congo Source Télévision. De Jires Mboni Motema ya Karine Mboni mère double depuis 001 ISA na maboko. Donc c'est bel et bien Souleymane Konde passeport rouge ya bino bolela ou bolingara. Donc par rapport à makambo tozali toujours lelo soutoye une fois de plus devant vous, c'est pour parler d'une actualité qui concerne Karine Mokonzi la baronne. Karine Mokonzi la baronne o ba publier donc vidéo na sextape ezo tambolise circuler na ba phone ya mututu na ba phone na batu nyonso. Vidéo ya Karine Mokonzi ezo circuler. Mais nazanga moko te sur ce plateau, nazana Kevin Mohamed Bobby. Donc bo sepela déjà na bio na biso parce que topesa makambo, topesa makambo, topesa elengi ka ndenge ezalaka. Donc nazoli bino ye lisusu une fois de plus parce que Bobby on est malobe bomba na kati ya monoko ni on dira bomba ba réflexion ya kitoko, on dira bomba maloba mwa kitoko. Donc lelo tomeka un peu ko développer na ye sur ces sujets. Nayebi te so déjà na bokasité ya ingénieur Roméo derrière la caméra soki nakoki kopesa déjà invité na nga mbote. Voilà, bonjour à toi Kevin. Bonjour Souleymane. Boni santé, boni baffaire, boni makambo et tout. Ah bon, l'affaire nyonso c'est bon, santé pe kimia, ndenza ba batela, ndenza ba osala biso grâce. Donc voilà, toujours évolué bongo, na miso toujours évolué bongo bien qu'actualité ça dominé na mutakala, ba mitakala ba comme la première vague, deuxième vague, na troisième vague. Et comme le roi corona. Somme. Non, bisco Kevin. Par rapport à mitakala, Karine Mokonzi mutakalisé, publié, yo moni on ndeni cette affaire. Ah bon, en ce qui concerne ma ya Karine Mokonzi, moi je dirais bon, kotala ngo, tant na monaki vidéo, au début na kaisa lo eza eza des montage vidéo des montage, on dirait montage parce que bato ebele pe ba lo beza montage. Ouais ouais, mais non, tant na yo tala ce qu'on a moni, eza na vidéo mo na suka na ngo ba tcha na Karine Mokonzi likolo. Na comprendre eza lo mo esala ma tant muso sala kerrer, pe sala maka. Berera bon pe sala maka, tant muso sala kerrer ou soit sala ki moi ba bêtise mo ou soit tant muso atinela mutu mo be vidéo ne ba poster. Mais toutefois na mito faut tout c'est tout se poser ba question belé. Est-ce que Karine a publié vidéo wana ye moko ou bato azalaka na bango na conflit to bango nde bapublie vidéo na ye? Mais sikoyo ngai eloko ezotikenge eza que pourquoi vidéo wana ekoki obimaka ke heure Karine akoteli Fally Ipupa? Comment vidéo wana ekoki obimaka na minute oyo Karine akoteli Fally Ipupa? Est-ce que vidéo wana euti na camp ya bato ya Niki Menga te? Parce que heure mosusu Karine aza na bayini ebele. Te, Karine koza na bayini ebele, c'est trop dire. Karine déjà abeba na bato ebele. C'est pas que non soki alobi makambo yango mpo aza na minute na ngambo ya Fally Ipupa nde ntango mosusu bato ya Fally bakosepela. Lobi nataki émission moko ya Ken Mpiana. Nataki émission moko ya Ken Mpiana. Ken Mpiana azosepela na mutakala Karine abi kutu mabe eza moke wana besoin pene ya se nango. Donc posa na ye mpenza nde se wana. Donc posa na ye mpenza o Karine aza mutakalise mpenza à 100%. Papa, abi tolo wana abi kutu eloko esali bien, eloko esali bien eza nini? Ye ayeba ye ke Karine aka déjà tolo ekweya. Tant amoni ke tolo evimbi, esali kutu sentiment po Karine mwa tolo ye, et par, par rapport à, par rapport nde ayebeli progression ezali. Au soit même émission na mona. Ken Mpiana Makizembe. Ken abengi film moko pembeni, ala koma fia Rit, je crois. Abengi Rit wana osimbi na tolo, ala c'est que non, yaza na tolo. Mais Ken Mpiana bala. Ken sikoyo mambo asala na internet, mwasi namona te. Bon, voilà, ve na biso ya Peter Pale apesaka mwa mopepe, apesaka mwa ambiance mpe ya moko. Mais d'autre part, omoni nga esala nga mpasi to namona video wana. Omoni Karine Mokonzi, toboyi na biso te, internet ezalaka nango bese, ezalaka mais carrière, succès esilaka. Yango. Omoni nga na tofai na plateau boye, bandeko baolanda biso. Ntango mosusu loyilo, bandeko bolingo olanda biso susu. Ntango mosusu par rapport à crédibilité, ntango mosusu toperdre mpe mwa ndambo ya crédibilité yango. Omoni ya mpe na moto mosusu apréféré biso lisusu te. Parce faut togardaka mwa dignité na biso, personnalité wana faut kogardaka yango. Toza mibali, biso na mibali tolingi basi barespecte biso. Basi mpe na ndenge na bango, lokola baka na besoin torespecte bango, faut torespecte bango. Mais soki bataka na bango komomona na miso na biso boye, c'est pas propre. Soki ntango biso moko toya, ntango mosusu tomanke respect, ekoma sikoyo nini? Ke non, genre mibali moko to groupe ya mibali moko bamanka ya biso basi. Or esala mpena bien te ntango nzoto ya mwasi ekomi dévoile makasi, bokomi komimonisa na miso ya bato. Mais sikoyo na cas ya Karine Mokonzi, on dirait eza règlement de compte moko boye, yo omona ngo te? Bon, règlement de compte na minute oyo nayebi te. Nakotanga komona nani neti bakosala règlement de compte na minute oyo. Bato ya Niki. Ouais, bon, bato ya Niki aka na bato na Niki te, aa bakando na Niki te, na Vincent mpe, na Vincent mpe kita, na Kofi kita kita, kote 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 papa Hervé nde mwa genre mwa relation mwa genre. Donc aye mpe bana bato mwa mingi, ocomprendre. Donc na minute oso ezaki bakosala ege na ndimi kaka te ke tokose, comment dirais-je, tokoprivatiser ka place moko. Non, tolobaka place moko te, tolobaka bato afali te, mais tokoloba mpe bato ta mosusu abebana na bango. C'est aussi probable ke no ezala bandeko mosusu abebana na bango bien avant, ocomprendre, parce que Non, mais parce que tomona mpe r abebana na Fabregas, bavideo mpe ebimaka. Pesanga maloba moke. Oyebi, toka bavideo ebimi na bino, abeta tour na page ya Karine, nabeti boye, namoni Karine atie statut moko wana, bandenge moko boye, aoseka. Je me suis posé la question, nabi oh, je na ye moko. Donc omoni kutu koseka nini ngo na ndeti ke non, elle s'en fout complètement, aza kutu kuna te. Parce que nga dana namona photo ya Karine, aposta photo alati elamba ya climatiseur, mabele nini nyonso to ezomona. Wesh, donc sikoyo na video wana mpe c'est ça qui se voit. Donc eza kaka yango moto emonana. Donc elingi nasaki ao s'en foutre. Donc eza nango eloko ya sika te, so to comprendre. Mpona bato, mpona ye. Donc eza nango eloko ya sika te. Mais mabe soki eza nini? Karine aza mwasi. Na mingi biso somolela Karine abota, Karine abala. Prière na biso nyonso, ndeti ngai naza awa butu nyonso, ntongo nyonso nakomolela Karine abota, bala. Parce que ntango babiloko ezosalama boye nteke, meme mabondela wana kokata. Okoma obondela Karine abota? Karine abota, bala. Mais oh, comment ça? Ayi na tigre. Yo bondela Karine abota, abala? Mais mama internet, biso nde bana internet. Rando tembe kaka Gloria Olangi, tembe na Gloria Olangi toni. Te, bon, toutefois omona aza mwasi, eza na bandeko nde mpe mosusu omonake non, lelo omonake non, banene ya mpe bana balifanto, basara to na mpe bana balifanto. Bon, bien que babese ezalaka nango, bien que makambo ezalaka nango, mais quand même omonake non. Bon, de l'autre côté omonake non, baza bamère d'une famille, baogérer mpe bafamille na bafoyer. Mama Shaka akufi, atiki mwana te. Mosusu mama place wana kuna nga nasumuka. Donc tokeka nde tokokenda bakarine. Donc bongo na bafaso wana, Karine aza mwasi. Loko aza mwasi bongo, amitya na place na ye kibo mwasi. Donc amitya na place na ye kibo mwasi, atika babese ezanga motu na makolo. Omoi lelo okosala kokota na baconflit na baKoffi Olomide, okota conflit na baFabregas Maestro, c'est pas mauvais, eza nango bien. Mais faut koyeba sikoyo dans 5 ans, 10 ans ekobota nini na conflit wana osalaki wana. Toza na ndeko mosusu, ta mosusu akumisaka Fabregas, andosepela na yo Karine na mosika. Ta mosusu, ta mosusu tika kumisa Fabregas, akoma fan na Fabregas mpo yo nde Karine omemaka ye. Omema na sens nini ke no ndosala ndo andosala boulot comprendre muna alandaka, muna atalaka mingi, akoma neti kote ya Fabo. Ocomprendre, ye mpe akomi fan na Fabo ti mpe lelo atikala fan na Fabo. Siko bandeko wana nyonso wana lelo, ata ozongeli Fabregas yango ndeni par rapport déjà ya crédibilité nome, bandeko bapeme na Fali baobanga Karine na mosika. Mpo ani bayebi aza na race de vipère. Karine soko aye, Karine akobwaka venin à tout moment. Moi sikoyo makambo yango ebandaki na Kabuya, mutakala oyo, mutakala etelema te, mutaka cicatrice ya bachange su ya boye. Karine su tolo moko boye, nayebi te, donc ya pine. Mondele tolo ya Karine eza wawa. Chirurgie. Te, ndimi te. Kena obeka be ya olala. Ouais, mais sikoyo par rapport ya ke bato oyo tojugeaka comme banguna Karine, baadversaire na ye, tomoni ndeti nene ya kelokelo, tomoni, namoni esu nani, Pamela Shekola, namonaki susu na on dirait motu moko boye wana azalaka mpe na équipe nationale, bakabana mpe na bakarine Mokonzi. Namoni bango baposte poste, babi "Courage à toi Karine Mokonzi, topekisako buzoba boyeboye, mais ça ira." Esali o ndeni komona malgré baquerelle na bango, malgré que non, bayokana su te, bakangama lisu te, mais bamoni ndeko na bango na mpasi, baluki quand même bacontribue na mpasi. Bon, omoni, omoni bakoseka. Oyebi, ngai nakoka apporter le soutien moko boye, ntango mosusu eza nango. moko, basoutien moko Eza fantaisiste. kotiola. Ouais. Nakoya na soutien moko boye, nabi ah Suleiman nde okufi, eta mosusu motu boye. Bon, tosouhaite te, mais eta mosusu nde ozwi problème boye na ye, ta mosusu aide financière na ngai yango napesi 100 francs, mais 100 francs ta mosusu eza ya kotiola na kobeta lisolo kuna: ah, Suleiman wana kuta azangaki yanga, napesaki ye. Ocomprendre, eza baapport mosusu, babiloko. Donc, mpona yo, makambo tu baloba wana eza il faut nde ezalaka ndenge mingi litio. Sincère, oui, il faut ezalaka sincère. Ngai alobi teke na affirme teke eza ndenge litio. Te, mais mais olobi. Ezala mpenza ke soutien bamemi eza sincère. Ocomprendre, so eza mpenza na ndenge ya sincérité e ozala bien, eza ngo mpe mabe te. Tomona awa nani, comment on l'appelle, Prince Bakali awa, Prince Bakali na Ken mpe na ye kita kita. Mais Prince Bakali, ntango akufeli papa, omoni ke no Ken mpe na ye, bien que acréaki polémique bandenge moko atre bandeko na biso baelenga Congo, momonaka Ken mpe na ye aye koassiste ndeko na ye po Bakali kuta apesa ye na devoir, azelaka émission Ken mpe na osala na nini, osala noce na français, au moins devoir apesaki ye. On dirait Ken mpe na ngai ba français bien te. Tozala makambo ya Karine, tobatamaka na makambo ya Karine. Yango. Donc voilà, omoni lelo koapporter moninga, plutôt koya kosoutenir moninga, eza nango mabe te. Omoni, eza nango mabe te, mais ezala sikoyo nde eloko apporter moninga, mais na sincérité. Omoni, nazwi problème oyo nazwi, ta mosusu lema na ye boye: ah te, Kevin nde ozwi problème boye, ngai na ye boye, ta mosusu apport na ngai yango oyo. Soki eza na sincérité, eza pene na motema moko, ata eza nango 100 francs. Mais ce que neti nga namoni yango, peut-être ke baoluka bakombo na bango ezonga na actualité, parce que Karine Bon. aza star. Yo so oposte ke non, boyokana te ndeti na Karine, komona ekundama. Karine aza star, oye oposte Karine, siko azwi capture wana, reposte na page na ye, donc epesi oyo da makambo, kombo na ezongi na mwa actualité. Yango lelo so Non. tobeti lisolo ya Pamela Shekola, Non, non. tobeti lisolo ya Nene ya Kelokelo, tobeti bamasolo ya bato mosusu wana, c'est Non, bandeko na c'est par biso nyonso rapport à ça. basalaka mosala bien. Bandeko nyonso basalaka mosala bien, baza mpe Mais est-ce qu'on est succès boya nzoto? Bon, succès koboya nzoto upa, ngai omoni, ngai alingaka nete so osala déjà constat, nalingaka mpena polémique te. Nalingaka mingi nazala oyo babaka l'église au milieu du village. Wesh. Sala biso Nene ya Kelokelo, asalaka mosala ne kitoko makasi. Soki po te lelo balive ne, omonake non, eza na milieu ya bato balandaka ye. Comprendre, basala biso bashekola mpe, omonake non, c'est bon. Bandeko na biso mpe omona, c'est bon. Par rapport ya Karine, ngai koloba te Karine aza supérieur na bango to aza inférieur na bango, mais Karine mpe na ndenge na ye mpe aza déjà mwa orthographe, mwa kombo moko boye mpe esalama. Bon, c'est pas dit que non, so Karine asali, comment on l'appelle, asali capture moko boye, atiango na compte na ye nde esaki bandeko na bazwa base. Non, na miniti oyo bandeko mpe ta mosusu baapporter soutien etake mwasi, omoni kaka Sara to Oyebi aloba. te ke bato mosusu na YouTube badiembelaka, babeza baninga. Bon, makambo wana ezalaka 12, eza 12 kutu te, mais odiembeli mpena beza moninga, ata boloba na te, odiembeli beze nyonso epesoka makambo, egarde kaka na babela yango. actualité. Sikoyo ndeni 12 divisé par 2, 6. Après bamisi bazo par 2, ezongi 12. Ah, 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 ah. Wana soki ekomi baformule ya milai, Kevin. Kaya wana yebisa nde. Sikoyo boye, Eh? Totya sikoyo yo en tant que en tant que chroniqueur, oza confrère ya Karine Mokonzi, conseil nini okoki opesa ye? Bon, comme conseil eza, omoni, il y a une vie privée, il y a puis la vie professionnelle. Nde tosalaka boye, eza eloko oyo tozosala, ata mosusu nde ta mosusu toloba liboso ya bandeko boye, ta mosusu mpe tomei na biso mpe jt. Yango. Comprendre, mais énergie wana kaka lokwa toza déjà toa motivé, toa motivé. Lokwa tolinga likambo bango, yango. tosala mosala yango. Lokwa tolinga Ouais, likambo lokwa yango. tolinga likambo Faut yango. tosala yango kaka Tofanda kaka, somo, somo. tosala yango mpona bango. Donc wana eza bavie privée na biso. Sikoyo, or vie professionnelle eza sikoyo nde tofandi boye, ngai na tofandi, tosala bango makambo oyo. So mpe nalala ye nzala lobi, so mpe nalala ye nzala bajour elekaki wana, wana eza makambo na biso, eza oyo ezalaka en dehors ya caméra, hors Yango. caméra. Sikoyo Karine atika komeka komixe vie privée na ye na caméra, eza important te. Omoni, koetale vie na bainternet oyo ekoapportele biso eloko moko te, contrairement ekokanga biso à la longue. Oyebi, eya na masana mo oyebisanga abi tokóma na bandemo ba 2040, 2050, ekóma mpena mwasi donc mwasi na mobali bakabwana, babota mwana. Parce que mwana atuni mama bi: ah mama, bino papa bokabwana pwani? Papa, mama apesi réponse abi te: papa, bino boya kopublier photo na Facebook. Ah, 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 ah. Omoni sikoyo, wana soki ekomi bafutilité. Yango oloba te. Donc bainternet oyo eza nango babiloko moko boye, toyaka ta mosusu topesi baimage moko boye, ta mosusu ya lokuta mpe. Ocomprendre, nga na koya mpe ta mosusu na Mingi ezala lokuta. Mais mingi eza lokuta. Parce que tant tobimisa bavrai vie na biso, bavrai face na biso, tobimisa wana internet yango, omona ke non, ekomi otya bapente makasi boye. Omonake batola bandeko na biso emonana neti bandeko na biso mosusu, omonake non, yani mobali me basali ye. Ocomprendre, donc eza babiloko moko boye wana, eza so eza vie privée na ye, eza vie privée na ye, mais kobimisa yango liboso na biso boye eza mpenza propre mpenza te. Nalobi, mais sikoyo par rapport mpe ya makambo kaka, eh? Yo omona yango nde nini? Karine Mokonzi, en tant que Karine Mokonzi, par rapport à expérience nyonso to aza nango, akende osala video moko ya bongo mpo na yo, video yango asalaki wana mpo atindela mobali, mpo asala mpo na badélire, to asala yango pourquoi? Bon, mpo na yo, eloko nini ekopousse moto asala video ya bongo mpe atindela yango moto ekoma Karine na niveau capable ke kosala ekoma na nyonso. miso bato nyonso? Karine a capable kosala nyonso. Omoni, ifa namona ntango makambo ya Karine na Kofi eyi nde ya makambo ya Angelu Central asimi video ya Karine na chaîne ya Kofi Olomide. Karine, ntango abiki abimisa biloko ya Kofi dans 72 heures, nakomi kobangela Kofi. Ngai motema ekomi kobeta, naobanga na place ya Kofi Olomide. Oh. Eh, Karine, Karine, tala, nanobangela Kofi Olomide. Bon, nalobi te ke donc azalaki na baelema ya solo, mais soki ezalaki ya vrai tomoni na bafoto. Yango nalobi te, soki ezalaki ya vrai, nakomi obangela ja Karine. Karine déjà, nakomi obangela Kofi Olomide. Po nini? Po Karine, so abe osala eloko, osala eloko, so abe ochange lobi kaka ye mpena kamela, so abe ochange lobi kaka lobi, ochange lobi. Nakomi obangela Kofi Olomide. Ntango naomona su photo, namona ti chaînette ya ve na biso Kofi Olomide Kwaza Koraman Dobolo King, to namoni su photo wana bi terrain glissant na bikarina. Oyo sikoyo Nzambe na nga otie ebimi boye, eza déjà eleki ba 72 eza na bi. Nzambe na nga asali, apesaki prolongation, abakisi ete additionnel to ndenge nini? Nakomaki kobanga. Donc Karine déjà aza fille moko, aza fille moko, baza sœur moko boye oyo aza capable ya kosala makambo moko boye. Ezaki non, so abe kosala yango, akosala yango. Bientôt okoma déjà na range bamama, hein. Yango nde pasi. Omoni pasi nga nayoka yango wana. Yango prière na nga ezalaka ya mikolo nyonso: Karine abala, bota. Karine abala, bota, ekozala mpenza bien. Omoni, ekomaka na baage moko boye, so oboti to moluka ata motu moko bakabila, ata zemi ya kokabila. Ata mwa moko boye bakabila to Oh, ata ya activation, ata ya zander oyo oactive kaka zander, boluki mpena connexion, bapesa ata ya kopesa na mosika. Oh, mais ozozwa te. Ozwa te. Donc nde aza na âge, bon, eza nango mpenza te soki ndeni ya ba 10 ans, 20 ans, mais quand même na baage otikali nango wana, profite nango, amitia mpe na place ya kibo mwasi, aprofite nango lokwa mwasi. Ocomprendre? Aprofite nango lokwa mwasi. Karine na mwasi kitoko naye te, so ozwaka ntango kaka Karine. Très bien. Karine na Ah, mwasi mwasi kitoko. Kitoko nayebi Faut te. reconnaître mutu. Karine na mwasi kitoko, aza na taille ya kitoko. Natala ndeko moko, video moko ya Karine Mokonzi, ndeko moko azwa admire Karine Mokonzi, abi soki nazwaki mwasi ya boye nete ndenge na chéri ye. Sikoyo natalaka sikoyo nde bandeko mosusu bazo apprécier mwasi wana, nde bazo admire na mosika, mais ye moko sikoyo nzoto yango azo expose. Mais est-ce que par rapport à bavie na biso bato internet, omoni te ke kopublie Karine Mokonzi bongo ezaka kobakisele baclient Bon, to komemele bamarché? Kobakisa baclient ou komema bamarché, omoni, ezalaka eza na bon sens, eza mpe na mauvais sens. Na sens nini? Nakoyeba eta mosusu na publie Suleiman. Donc baclient neti mpo bakata bale ti. Bakata bale. Eh, bakata bale. Kokata bale ya problème idée, mais il faut lifanto esenga vieux ya lifanto, esenga vieux ya lifanto. Esengo sikoyo ya kokata bale ezalaka mbongo. Ntango okata bale ebele, donc oyebi ozwa mpe mbongo na mbongo suka te. ebele. Hein. Mbongo na suka te. Nayebi mwasi ya ve nanga mwa général, mais moto anoka te chauffeur, hein. Chauffeur pena tala moto akumbaka siko bango, mais moto anolia masolo wana. Mais est-ce que par rapport à Karine Mokonzi, donc bachauffeur bakoya te, bapusana te, parce que Karine déjà c'est la baronne? Non, Karine Eh, c'est la kombo baronne, déjà oui. eloba. Karine c'est la baronne, oui. Karine asala kombo, oui, mais mwasi nyonso fierté na ye ezalaka ndaka libala. Mwasi nyonso fierté na ye eza mwana amemi mwana. Oyebi komemisa mwana wana kaka ndenge eza. Nafai na fille moko oloba Mwasi bote. nyonso fierté ne ndako ya libala. Est ce que mami ilela bala? Yokotisi basere na biso. Te, natuni kasi mpo ye akoki kozala Yo neti kotisi exemple basere na moko biso. ndeti Te, kuna- icône, parce que oyebi ye aza, on dirait ye nde na Congo, hein. Te, Par ça rapport à plafond. ya baprésentateur, bajournaliste, bachroniqueuse. Mais non, nga no namona mobali ne te. Te, bon, basere mpe vraiment bavi moko discrète, hein. Basere mpe bana bachaîne nationale, talaka bachaîne nationale déjà na représente bacongrès na bandeko nyonso RTNC bauti perdre déjà DG, déjà awuti kotika biso, Ernest Kabila. Mes condoléances. Donc c'est ça, condoléances na bango. Déjà basere na biso bamamilela baza bamare moko boye, basere moko baza tellement respectueuse na niveau moko ya mokie te. Yango. Ocomprendre? Donc place ozala kuna ko aza na mwasi, aza na mobali, ou soit aza na yebi asa so mpe place nini, plutôt comment aza na mobali to mwana, place moko boye ezala place moko en coulisse, mais place ya koleka na miso ya bato, respect kozala ya makasi. Ocomprendre? Toza sikoyo na besoin ya bagenre ya basi moko ya bongo, basi oyo baka na valeur, basi oyo barefletaka image moko ya bien. Ocomprendre? Oyo baopesa babonne mœurs. Omonake non, mwasi aleki, osentir ke mwasi aleki. Omoni oyoki na ntunga te ke non, loko aza na ntunga kitoko, mais ocomprendre ndenge oleka, ocomprendre ke mwasi ya valeur ye wana oleka. Donc toza na besoin bagenre basi wana ya bongo. Toza na bango, tofai na bango mpe boye, tozosala bango baanalyse, tokabwana bango mpe boye. Ntango mosusu place moko, ntango mosusu na carte moko INPC bapesaka ye respect, place moko boye journaliste. Donc bagenre bato wana bango bezo bango yanga. C'est ça. Donc voilà, merci beaucoup à toi Kevin Mohamed. Tokomi déjà kochuter, tokomi na suka. Nayebi te okoki opesa mot de la fin mpe bambote mba moko ocombiné parce que tozochuter déjà. Donc voilà, merci premièrement na yo moto ya mbinga, Suleiman. Suleiman Konde, passeport rouge, mille esprit. Mille, okomi su mille esprit. Na moski nde mona moski. Oye moski. Mille esprit na ye soki nayebi ye te. Moski, oh, film asala ni ata santa bubu. Te, nayebi ye te. Ah bon. Non, merci vraiment na nde oyo ya mbinga. Merci aussi na ba mokolo chaîne, mokolo site oyo. Kombo Jires Mboni. Jires Mboni. Jires Mboni, motema ya Karine Jires Mboni, mère Mboni, double. Motema ya Karine, Karine nani? Karine Mboni, mère Karine double. Mère double. Donc merci na ye, merci. Te, omoni ye Ah, soki mon frère. obwaka ye, ezongaka mwa tout droit. Nazongaka mwa tout droit, hein? Ozongi mwa tout droit. Eza ba position petit na mo ba code fo nazongaka. Yango. Donc merci na Jires Mboni, donc Jires Mboni, motema ya Karine Mboni na kati Mère déjà double. ya estate wana. Bandeko baolia na miso bango, ta mosusu bango balamuka, awa banga balamuka. Merci aussi na star na nga mpe na kati ya États-Unis kaka wana, Tony Ross. Donc Tony Ross, babi toconsommer déjà. Babi titre na toconsommer biso. déjà Chebede Boudi. Chebede Déjà Bouti. Chebede Boudi déjà, chanson eza disponible. Bandeko nyonso bazala na besoin yango sur internet, sur YouTube déjà bazalaka wana. Talaka par rapport à actualité. Et puis nabosanaka te Chatir Ngimbi, Chatir Ngimbi, Chatir Ngimbi, Rebeka Kateni na kati ya Orléans. Bandeko baateme ebele basitenaka nga. Ouais, Donc, voilà, merci beaucoup Kevin Mohamed. Tokomi na suka. Merci na bino tout bato bolandi biso na koko si ça jamais cette très belle analyse sans pour autant saluer mon boss, je reste Mboni, motema ya Karine Mboni depuis 001 États-Unis. Bon, bipoto liboso. États-Unis. Donc soki oyaka na États-Unis te, oyaka na poto te. Ngam na lobi eza te ke bato bana bapoto mosusu boyinanga, ça n'engage que moi. Napesi bango mbote mpo nasepelaka na nga na bango, couple mo kitoko, wow. Donc merci na bino tout, merci na bino mpona occasion bopesi ngai ya kozala liboso ya balandi ya Congo Source Télévision. Je vois donc la Konde Konde depuis 0033, je vois Lucien Konde depuis 0033, je vois Palmira Babala, motema ya Yvon Babala, motema ya Yvon Babala, ndeko ya Fidèle Babala. Napesi oyo bambote. Ma tante chérie, napesi Priscilla Glamour, la maquilleuse internationale, maquilleuse ya Brigitte Macron, moto alongola Brigitte. Bomoni Brigitte Macron ti azonganga Génie wana. Ya nanga Priscilla Glamour a maquilleuse. Ah, ok. Napesi ye bambote, pesa mpe mbote. Voilà, merci beaucoup, grande sœur. Priscilla Donc, Glamour, voilà. ouais, c'est juste pour mettre de l'ambiance. Napesi mbote na Aigle de la presse, napesi mbote na Roméo, ingénieur Roméo derrière la caméra, napesi bambote Boa na pe Moura. bosani te tous mes amis, napesi bino bambote bomiyebi mpasi boza Charlie Midon, Pistis Nzuzi, Alfred, napesi bambote mpe na Jonathan Kamata, Alex Boursin, napesi bambote na Chris Kuka, garçon sans rancune. Chris Kuka, garçon Suleiman, sans rancune. boa pe Moura de la Napesi oyo presse. bambote. Boa pe Ya Moura yo de la yango presse wana. na Donc Ken tokomi Piana. na suka. Donc bambote na bato tout Voilà. oyo bolingaka biso. Donc voilà, bocontinue de vous abonner massivement, de partager nos émissions sur Congo Source Télévision po ande bokokuta dio oyo ya Kevin Mohamed na Suleiman Konde, passeport rouge. Check, c'est pas pareil.